Yo lokola ozongi na internet na kombo ya ya pasteur Moïse Mbiye po o salir ye parce que pasteur Moïse Mbiye alobi makambo ya ki par, ya pardon atika tanga te que non oh Eliane moto asenga nga pardon, il a juste parlé. Lokola yo Eliane Bafeno okomi komona pasteur Moïse lokola moninga na yo, soki tokomi kaka dimanche eke bozwi solution te mpona mpona corps machako, donc lundi bokomona sikoyo ko buzoba ya internet. Buzoba na biso elingi ebanda, esi ebandi, tokobanda yango mpenza na internet mpo tosambisa bino moko mba lokoso. Mais il y a un problème na vie ya Fendi, eza nini? Fendi, tu dois chercher Dieu. Na belle la fille qui dérange, na déranger tout le monde. Bino tout na déranger bino. La komboka ya yo Fendi ke yo bateli bango, bateli Raïs, Ada, Fendi poison. Nzoli ezalaka na lokuta. Olingaka pe buzz makasi. Tolongo esu wana kaka yo Fendi. Leketu bapandi te village panda na ye. Kombo ya nani? Ya Fendi. Tolongo kaka wana boye dossier ya makasi oyo ke Fendi obomisi mwasi ya bato ya libala. Et comme lokola batiako na ba internet, ba posta ko na ba page la mama obinga pe na koma na nga star na ndenge na ba posta nga na ba page. Tokobimisa ba sous-vêtements na yo, ba singlet na yo, biloko no tu ya 4 otiango siko na internet, niveau ni pembe koma chocolat. Yo Eliane. Maître Tete Kabwe, mes sincères condoléances na famille, rip na ye, donc ayaki te kotika biso. Ye kuta kufi après maman Chako, basi bakundi ye. Bato ebele be bakufi après maman Chako, basi bakundi bango. Mais même na famille artistique, na famille biologique, est-ce que bozoka soni te? No, pakosiko, pakosiko tokanisa na Chaka Kongo basali ya bango bloc. Toki kono tomoni te ANTPC le président Masumu, président Elombe, basali pe bango bloc. Nyonso tu wana bolinga botonza ba poche na bino na matanga ya maman Chako. Et ça sonne. Ndeko ya Congo, pona masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani! Madame, Monsieur, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission Analyse avec Jemima Ibele, les gros bébés de la presse congolaise. Vous avez vu que ce naïe, ça la peine que nous avons solo là par rapport à l'actualité de l'heure. Donc, ce que ça qui est non, le camo ya golobelango, ensemble, na bino, naïe, na mayele na nga, na savoir na nga, na nyonso tout, et puis bino boko participer na ba commentaire, na ba appel pour que ele kapena bien kande tout ça là ka. Déjà merci beaucoup à Guissol dans ma caméra aussi, merci beaucoup à Moïse le prof na montage et à notre boss JB Koumalouta le vrai pétrolier de Dallas, les boss très très charismatique, hein? Donc depuis Dallas, donc babi la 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 la, hein? Donc kitoko quoi. Et aussi merci encore une fois, hein, donc, FM depuis Paris, papa social, Motomoko bien, donc FM depuis Paris, mais bah, bon séjour à Kinshasa. Ado Senga Maître Sengi, hein, papa depuis la Suisse, donc papa la Rossetti de Sengomoka ya Pembe. Comité Clay na Hollande, na tikala na yo, maman Belgique il y a 2, la dame de cœur, maman Belgique 4. Bato bolinga Jema Ibele, nga linga le moi trop, mon vieux David de lutte doux de caractère depuis Paris. Ya Dadi Mabi mokola mombe na Paris. Wana ba bazo na kobosa lango jamais. Donc bazala toujours na ngai na bisengo pe la passe, donc jamais jamais na bosa na bango. Donc tout en respectant le geste barrière, naza na cache né nanga. Mais j'essaie un peu d'enlever par rapport à l'émission, mais naza na cache né nanga. Qu'est-ce que nous allons parler aujourd'hui? Tokosala un peu analyse. Na dossier ya Fendi, tokosala analyse. Lelo boye pourquoi ba chroniqueur tendance ekoti makasi. Soki nakomi nazalaka na Fally, automatiquement nakomi ennemi ya Ferre. Soki nazalaka na Ferre, automatiquement nakomi ennemi ya Fally, vice versa na bamusicien tout. Tozomona ke biso bapresse, on n'arrive plus à mieux faire notre travail par rapport et baparti pris ya kozala pembe na bamusicien. Donc on va essayer de parler. Et puis le dossier de Maman Chako ezokende ndenge nini? Déjà bobongama, parce que la fille qui dérange est là, gros bébé de la presse congolaise. Donc déranger le mwa mokie te. Bandona dossier ya Maman Chako. Maman Chako, motu to ayebi ye, Jackie Diala azalaki, malgré qu'on dit que l'artiste ne meurt jamais, parce que aza artiste, baœuvre na ye oyo toomona lelo boye aza te, aza na morgue na bakundi ye te, mais apparence oyo ajouaki epai ya Sila Bisalu, eh, apparence wana osentir ke ezobima kala mingi te, ese ebimi deya na YouTube, bato baotala yango na YouTube. Mais Mama Chako aza na morgue, c'est pour dire que l'artiste ne meurt jamais. Donc tokomonela baœuvre, tokotala ye ndenge nini asalaka mosala na ye, ekotikala. Ma question est celle-ci: qu'est-ce qui se passe? Eloko nini ezozanga mpo ti lelo boye Mama Chako awumela na kati ya morgue? Maître Tete Kabwe, mais c'est ça, condoléances na famille, rip na ye. Donc ayaki te kotika biso. Ye kuta akufi après Mama Chako, basi bakundi ye. Bato ebele ebele bakufi après Mama Chako, basi bakundi bango. Mais même na famille artistique, na famille biologique, est ce que bozoka soni te? Moi, je crois que presque na ba 2 semaines, donc sokoti be 3 semaines na kati ya morgue. Qu'est-ce qui vous manque? C'est l'argent ou bien bozowelela nde sikoyo kino lokwa Mama Chako azalaki star, akufi, atiki ata ndako te? Biso sikoyo na matanga to profite ya mbongo asomba lopango, mpo tokomi otimbela bino, hein? Tokomi mpenza kotimbela bino, parce que lelo boye motu oza komi o ekomi par rapport ya relation ya mutu na mutu. Tomoni papa Masasi ndenge aza bongo, baréunion to bato bakokendaka kende, papa Masasi akokende te, parce que alobi ye alingaka Mama Chako koleka biso nyonso, koleka bato nyonso tu. Ye alingaka Mama Chako na ndenge na ye, do ye aza na relation na Mama Chako, do ye okangama trop na famille. Kote kuna tomoni mpe ke no apakosiko no pakosiko tokanisa na Chaka Kongo basali ya bango bloc. Toki kuna tomoni te ANTPC na président Masumu, président Elombi, basi mpe bango bloc nyonso tu wana. Bolinga botonisa bapoche na bino na matanga ya Mama Chako, esa soni. Bon, bokota dernière réunion dimanche, compte rendu nango eza nini? Bolobi nini mpo sortie accord eyebana te? Parce que baréunion ebele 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 ezosalema bongo, moi je sais pas, parce que tomona epululu akufaka a baréunion esalema neti ya bino esalema te. Qu'est-ce qui se passe? On aurait appris que maman, la première dame a payé 20 000 dollars. Bon, 20 000 dollars, qu'on a moto moke, mosusu na oyeba te, parce que soki tote nécropole, mosusu ba 4 000, 5 000, tote cercueil, mosusu ba 1500. Déjà kokunda motu daye yango wana te, libulu na cercueil ezala yango su cher te, parce que bain de consolation, moto moto adébrouille na ndenge na ye, mpo bacomédie to batambola mbongo na bango place kata baso okunda okunda baokunda bake oshwe ba bake couloir, tokipe yango te. Mais ezozanga nini bokundela so Mama Chako, eh? Star monene bo oyo asepesa bato na kojouer na ye, bato mosusu bayina ye mpe na ndenge solo, parce que aincarna bien barole na ye ya motema mabe, bato balinga ye. Mais bokende kowumisa so Mama Chako na kati ya morgue mpo biso toloba toloba te. Donc biso toza boye, toloba toloba te, parce que ntango tokoloba ekomi ke bachroniqueuse wana. Lelo boye soki olekani liboso ya lopango place matanga eza, bakomokanga bango portail. Donc c'est pour dire que matanga ese esili nango. Soki to bakanga portail, bobanga l'État ou bien bolinga bolongola image ke matanga mo eza a? Parce que soki botiki portail polele, bato bayebi kino matanga eza. So moto akufi, batika portail polele, mais bino bokomokanga portail, toyeba te. Jusque là bosi bokuni Mama Chako na ndenge akintweki, toyebi te ou bien ndeni, parce que on ne comprend plus. Président Masumu, oza président ANTPC, obanda na Mama Chako banda kala. Telema na dossier oyo ya Mama Chako, telema bakunda Mama Chako. Tolele, to rendre ba derniers hommages na ye parce que elle mérite. Elle mérite ba dernier hommage na ye. Tolela maman Shako, tokunda ye. So boyokani eyokana te mpo na mbongo. Ka mbongo boza na ngwana bokundi nanu ti. Ba source mosusu ebimiseli biso elobi nini ke non, bato babi o bakunda mama Shako te parce que baozela mama Olive aya. Ye mama Olive akoma na ministère ya culture et art. Eh? Aza première dame honoraire, akoma ne ministre, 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 ministre ya culture et art. Asala na ministère. Donc parce que bokomaka likambo tu fo maman aya, oh, elle a ses occupations, elle a ses charges à elle. Aza na makambo na ye oyo il faut mpe alandela yango, et puis elle n'est pas obligée. Donc nzambe na likolo be mama ya mama Olive abotelaka mama Olive ba comédien te. Donc soki assistaka bino c'est parce que azalaka na bolingo na bino. Mais bokomi kosana de trop, donc bokuna mama Shako te parce que bo ba tout ba oh famille ba mama Olive oh ya peut-être c'est mama Shako akunda ma peut-être. Donc soki mama lobi ki, oh ya te c'est que mama Shako pe akunda ma te. Bozelaka ye donc le quoi ekomela bino obligé. Donc ya comment le quoi mutu moko boye akundelaka bino bibembe. Non. Non. Donc famille mama Shako bosala soni. Tant boloba que non, tozela mama Olive. Mais ce que mama soki ala ba déplacement na makambo ne pas ya te. Et puis a pas obligé te ya ka kunya mama Shako. Oh, ya comment na nyango? Oh. Ministre qui tu a ou bien ministre ya nini ya enterrement. Eh, akoma kokundela bino bato. Mais bosala soni. Surtout biso kutu caméra so omoni onka liboso mpo na lokomi kobenga na biso lokola bambwa yango ntina kutu aya kuna eza esu te. Mimi kutu nalela na mashoko nde nalela nga mashoko awa. Yo kuna na abona na nga na besoin mosusu peut-être mosusu na rendre yo ba hommage na ndenge na nga boye. Mais liboso lopango wana kaka na vendi stade. So la police ekiti bato ba ozoka e na kozoka poani. Na kozoka poani. Non. Non. Mokide moni toye déjà trop pour la maman Shako. Toi assister bino et puis bino ba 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 comédie bo fingaka presse en ligne. Bo tangela nga chaîne na munene oyo ekiti dans la matanga maman Shako. À part Niquette Lelo pour la moi Niquette Lelo azaki so moni maman Shako moni maman Niquette moni Niquette Lelo. Bo à part Niquette Lelo, yebisa nga chaîne ni bi la matanga maman Shako. Bo moni biwane ye. Bo moni RTG ye. Bo moni ba chaîne minene ye na matanga. Kaka presse en ligne oyo. Oh, bato ebele baye na poste en ligne par manque de chaîne et puis par manque de considération ya ba chaîne ya Kinshasa. Mais neti nga na kenda na école, na kenda tangi musala na nga et j'ai eu à commencer na ba chaîne ya Kinshasa tellement rendement ezalaki bien tenu na presse en ligne et puis ici je me retrouve. Mais bo traitera biso kwa kenda ba juste wana ya presse ya internet, hein? Internet la chaîne de média le quoi média nyonso et puis yango kutu nem et ça la que message qui est rapidement. Tant que chaque kufi na HJ na mona ba comédie ebele ba comédie ebele ba osala live ba olela mama Shako e ba osala la wapi na YouTube te ba osala ba chaîne ya Kinshasa awa ba osala mpo eleka la dimanche mpe eleka la samedi. Il faut nous respecter parce que nous on vous respecte. Dès que bino monde boya bo respecter musala bino te. Donc on a comédien na succès no ebele oyo koma chroniqueuse, chroniqueur, mais na succès no ebele. Donc c'est oyo yako luka la musala ki ya ki théâtre ozwa te. Parce que oyo ce que na monde ya YouTube po ozwa nini. Oyo ce que na monde koma chroniqueuse, chroniqueur pour que tu gagnes ni parce que na monde ya théâtre c'est que ozwa suelo te. Ma, eh, bandeko, toza abela matanga mashako, yesko lobi ni, opesi mutu micro. Donc beaucoup obeb c'est musala biso nos valeurs eza sous-té, on ne sait plus nous respecter parce que quoi? Mutu moko maboke abimi le chèque, ma papa, donc asali beauté na ye lelo boye elongo beti ba cancer a baby, donc habite na mi bwaka makala bwaka makala ki chroniqueuse. Po bomoni a fulu te poubelle. Oto ya marabino poubelle kin, c'en est de trop. Onga kuso nga kutu nde abo so bomoni na bino nga na matanga mashoko bo benga nga bo benga na bino ngai. Po so bina kopo ya na nga pete. Mais mukolo kore ebima na oya. Keno na zela na ka wana liboso na bino bo benga na biso ko ba mbwa, comme si to ko kima be mutu ka peza be tuti batu be likola ko kima kaka parce que to comme ko kima ba police ko landa biso en complicité na femme mama Shako donc vraiment. Mama Annie. Mama Annie. Mama Annie na bengi yo 3 fois. Ozoleki so osala soni ya ya nao. Ba mosusu baza na baza ba mama, ba benga ba, bana ba cousine, ba benga ke non, mama Shako aza cousine na nga, mama Shako aza nini boye, be yo oza leka mama Shako propre ya mama moko, papa moko. Donc longwa no posa soif ya mbongo bokomi nango eh oyo bokomi oloba ke non mais bozala na Shaka Kongo. Oh, Shaka Kongo nde bongo un artiste à danger. Ye ndenge aza bongo azwaka ne kara. Yo no kati so bokanga na Shaka Kongo nde bozwa 40% te. Ye aza moto ya 40%. Donc nde bokanga na ye bongo bokozwa 40% na bino. Bokopesa ye 40% parce que ye nde moto akokobeta no ba porte akokota kobima. Eza so bozala na ba président masumu bakoliaka parce que bali celui qui travaille à l'hôtel mange. Ntango abenga mokonzi mo na crédit, na bino opesaka crédit. Ntango azwi ademaraki na bureau ya mokonzi mo na carburant, na bino opesaka carburant. C'est normal soki mbongo ekoti ate etikalaki boye, bino mpe ya bozota mwa 1500 oyo, bino mpe bozota mwa 2000 oyo nanga aire oyo. Parce que soki oyo nakufi, famille nanga bakoma kowela yango na mosala basala te. Yango tomona maloba mowei, tozwa yango na légèreté te. Ntango baolobaka, même na bamission bato basalaka, baloba mosusu balobaka na tozwa yango na pete, tozwa yango mpena na kilo. Lelo beliwe mama Shako akomi, moto akomi kosakana nango. Un prophète mo be Ezekiel auti soki bapena abimi oyo no ye fa sekisa mama Shako, ye baya na mama Shako boye alamuseka, apesa tu mbote, azonga. Donc bakomi kosakana bino na Nzambe, bakomi kosakana mpe na corps ya mama Shako. Mpo na nini famille bopesi accès wana? Famille bopesi accès. Donc bino nde bozala, vous n'avez que cette semaine. Bobika semaine nde totala bino bacomédien na famille mama Shako, baventure oyo bosala. Soki tokomi kaka dimanche eke bozwi solution te mpona corps mama Shako, donc lundi bokomona sikoko buzoba ya internet. Moyoka buzoba na biso elingi ebanda, esi ebandi. Tokobanda yango mpenza na internet mpo tosambisa bino moko balokoso, balokoso mpena. Nde mama Shako asala bino nde théâtre mo théâtre. Mama Shako asala ye, asalelaka nde bino famille na ye, asala bino nde bacomédien. Bokomi koluka place nini moko ekokota anosano na ndenge akobeta porte, tokanisa na ndenge akobeta porte, président Masumu na ndenge akobeta porte. Sikoyo bino tu bobeta porte mpo bozozwa bambongo et après bambongo ya masumu yango bota bavile na bino ezokoévoluer te. Boliaka na matanga pululu, boye kolia na matanga mindondo, bolia so na matanga mutu, boliaka na bambongo ya matanga. Matanga vie na bino ezalaka bongo parce que bolia bambongo moko boya bien te, motoki moko boya bien te. Mokonzi na mboka mosusu, ministre moko batie mosusu 5 mille, okati mwa 1000, bolobi apesa ye 4 mille. Bambongo masumu yango bolia ye, bokomi kobelaka belaka bela bamaladi moko boye, bokomi kobelaka. Tika to peut-être na hg bomaka bino mpo bolingi kolia bambongo masumu yango, bolinga bolia mbongo na corps ya mama Shako. Bomoni biso presse tolobi boye, boya na semaine oyo kaka. Donc lundi bomoni buzoba na biso elingi ebanda, ebanda nde lundi. Tokoya biso tuna bacaméra kaka liboso lopango na bino, bobengani biso, tokosango ya direct yemona mama na poto comme ça bosambwa bien. Na belle na la fille qui dérange na déranger tout le monde, bino tout na déranger bino, bino nyonso. En fait, c'est un peu de changer chapitre dossier ya Fendi. Fendi déjà aza artiste moko bon, awumeli mpe mingi te na art hein, baartiste alobilobi awa, mais aza koémerger, aosala mosala ne bien, il évolue très bien, il évolue trop bien, très très bien. Fendi, mais il y a un problème na vie ya Fendi. Eza nini? Fendi, tu dois chercher Dieu. Fendi, il faut oh, na carrière na yo ya mosala na yo, faut luka Nzambe parce que makambo ebima awa na komboka ya yo Fendi ke yo bateli bango, bateli Raïs Ada Fendi poison. Nzolo ezalaka na lokuta, olingaka mpe buzz makasi. Tolongo esu wana kaka yo Fendi leketu bapandi te village panda na ye nkombo ya nani ya Fendi. Tolongo kaka wana boye, dossier ya makasi oyo ke Fendi obomisi mwasi ya bato ya libala, femme mariée, mwasi oyo babala, yo otie ezemi ake olongola yango mpe mwasi wana akufi. Maintenant là tu es recherché, mais comédien oyo abombi yo, biso toyebi ye, mais toteko te wana ndeko na biso, toteko poani malheur no tosouhaite yango te, mais eza kosala mpasi. Pourquoi bino bacomédien bolika bafemme mariée? Bozwa nini mpe bolanda nini na basi ya bato? Parce que nde général alobi yo faut kota makala. Siko ndenge aolukiso bongo abe ata na molili aolukiso. Siko yo mpe fo kota ba spiritualité makasi e. Donc mikoti na kati ya spiritualité mpo bamono te mpo aolukiso. Et puis na comédien oyo abombi yo wana amutu akobomo un mois, 2 mois, mais soki koma dossier komi koma grave, aolivre mpo alinga ye mpe aza na problème te. Bato ebele baosala baanalyse. Natalaki Lekechu, natalaki Baresi, bozwa mingi part ya Fendi. Non, part eza partagé. C'est-à-dire, ntango olingi na mwasi, dans un premier temps, il faut d'abord se renseigner. Mama, nga nalingi yo, est ce que oza marié, oza na bana, oza boye, mpo oyeba mwa état de, hein, oyeba mwa vie ya mutu, tu comprends? Mais vous, vous n'avez pas eu le temps. Ntango olingi mwasi, mba moko kaka oyebi e lokola na chiko na ya na mwa eloko ndenge ngai nazala besoin mwa transport, mwa moto, mwa boye esalanga bien, nalouer mwa lokola nazala mwa mutuka na ngai, natiaka mwa carburant. Pour toi, ton intérêt, point barre. Donc tu t'es même pas dérangé que ah, ndenge ndenge situation eza boye, peut-être que akoza mpe marié. Et puis côté mpe ya mwasi, mama, oza na mwasi ya libala, une femme mariée, une femme mariée. Bon, yo moko nokali no te kilo ya kolinga Fendi, parce que eza mwasi oyo bahonoraki. Parce que alliance oyo bandaki kolata epa Fendi, oyo bandaki kolongola yango, otie bague mosusu likolo, mibandi ozala ndeni na place ya makambo oyo. En tout cas, moi, na place ya makambo oyo, ngai Jemima, je ne peux pas vraiment condamner artiste Fendi. Pourquoi? Parce que aza Nzambe te mpo ayeba, hein? Aza Nzambe te mpo ayeba ke mwasi oyo na olinga aza femme mariée. So mwasi wana te kaka femme mariée, peut-être mosusu bato nyonso tuye bandaki kobenga mwasi wana, bakutana, bandaki kokutana. Bon, preuve nini ou alors eloko nini ekolakisa ke aza femme mariée? Tu vois? Donc erreur eza partagée. Mais lokola déjà ma ese sopani, ngai nasengaka na justice congolaise esala mosala nango. C'est-à-dire, soki ezwi Fendi, bayoka Fendi, bayoka mpe côté famille, côté ya nani, parce que bato oyo akende, mwasi wana akufi, mosusu kuna oyo mwasi wana aza na état moko critique. Donc jusque là toyeba te position ya mwasi, soki mpe akufi ye, soki aza na état critique. Mais soki akufi mpe, eza mpe kaka bien, parce que eya lisumu, femme mariée tricher na ndako ya libala, et puis ozwi meko olongola eza kwa fimbo ya Nzambe. Mais soki aza na état moko ya critique, il faut abika, Nzambe akoyokele maa mpe abiki. Mais soki akufi déjà, esali mpe mabe te, parce que ntango osala babi, le salaire du péché, c'est la mort. Dans lisumu, salifuti nango ezalaka liwa, ekoza mpe liwa ya liwa ya kokufa boye, liwa ya bavie, liwa ya makambo ebeba na vie, ezaka baliwa. Donc pour le dossier de Fendi, de Fendi, je peux seulement dire que bacomédien tolingana. Et puis Fendi, tala entourage na yo, parce que quand même la oh, Fendi a fait ceci, hein, Fendi boy, Fendi a sali boy. Donc tu dois vraiment regarder ton entourage, s'il te plaît. Et puis tu dois contrôler ton entourage. Oliaka na nani, omelaka na nani, ovandaka na banani. C'est ça qui est important. C'est ça qui est important. Donc voilà ce que je peux te dire. Et puis pour na chuter chuter na nga, je vais parler par rapport ya dossier ya baartiste musicien, bapréférence. Nga na préféra Ibrator Mpiana. Donc moyen nakende su na orchestre mosongolo pakala ya te. Nga orchestre oyo nakendaka te, monde ateyebi, parce que orchestre wana ememanga ntina justice, ekomisanga ntina l'État. Donc automatiquement l'État moto akabola biso. Donc nakoki orchestre na te ti mokolo na kokufa, nakokende orchestre na te. Mais n'empêche ke nakende pa Fabregas, n'empêche mpe ke nakende pa Patrick Beckham, n'empêche ke nakende pa ya Acoustique Diza Match. Mais lelo boye, baanalyse oyo bino bachroniqueur bozosala, natanga bakombo: Héritier Ibula, Charlie Prince, Nati Lokole, nani, Nancy Basele, Bogard de la presse, nani yango su bosala baanalyse bamusicien na bino, Thierry Mombaya, Ken Piana, Mbuta Likasu, bosuna na ye a mokuse oyo nani, mwana azala mokuse makasi boye, mwana azala mokuse oyo. Mwana aza mokuse obesanga nkombo ezalaka nani nzambe na ngai ekoya a mokuse mpena ngai kuna aleke na molai make na mokuse zela ah, kombo na ekiesi wapi eh, ah, kombo yango nazalaka na te kutu biriki te a mokuse ya mwasi boye kombo na ekoya babengaki mpena mokuse ya mokuse bino nyonso tu wana bosala baanalyse ya bien mpona baartiste musicien na bino mais bozosunga ye te bozosunga bango te en fait Fally na Ferre baza ba concurrent na musique kaka mais concurrence yango ya bino lelo ekomi mabe na moto mosusu boye eh, jeep oyo oyo ba offrir eh, Marcosi c'est pas Fally Ipupa et déranger bato ya kota ya, ya, ya Ferre Gola bokomi ofinga yango oh aza na jeep oui mais est ce que aza na permis de conduire eh, permis de conduire ya te azwa motuka na otiango kaka lokola na kati ya parking est ce que eza na est ce que vraiment eza normal moto aofri mwana na ye motuka ezala aza na permis de conduire te seke baobimiseli permis de conduire makosa koconduire mpo ntango apesi yango bongo seke permis de permis de conduire ekozala ataki motema mabe anga ataki bokumulasa mpena kino nga mpena na moto afere donc nalanga chroniqueur me nakomi mpena moto afere eh? Là je m'adresse à Héritier Ibula oyo oh, tomoni basombeli oyo euh, soki nini oyo oh, range soki range rover soki nini mais eza na plaque eza na eh, est ce que mwana nga aza na permis ese etali bino e bato ya fere eh, bosala baanalyse eh? Franchement kote kuna o oh, fere alobi bayuma bayuma bavida kala kote kuna mpe kata ye mpo aza zoba makasi wana tu wana eza baslogan pour s'amuser pour s'amuser loy ki pour s'amuser eza ba ba babenga ngo nini pour s'amuser na mwa bokosepesa bafani na bino hein kosepesa bafani na bino bozoseka mais bino bokomi kokomisa mpena rankine yango ya bino donc ekomi nini ntango awera na jb parce que wera na jb na bango nde basala mpena miziki mpena wa baconcurrence bato mosusu bafamille mpena ekabwana bato bazoka mwasi na mobali bakabwani na kati ya ndako lokola vita na imana batala na to esesila nango autant oyo ngai nakobomana na ndeko na ngai mpo na fali te mpo na fere te hein mpo na ministre songolo topakala te o oh, mpo na félix bazoka to karama pa te ata félix azoka na bazalaki na karama pa baguerre o oh, félix na kofi mais eza lokola ya fali na fere te komokoma mabe bokomi kokota ntina kati ya vie privée ya moto kolandela kaka asombi boye to mpe Ferre Gola asombaki Range Rover yi mituka oyo ya kala mituka oyo eza baforme ya kala moko bamituka moko boye esila de ya succès bamituka moko boye ezalaka zalaka boye eh? Donc pourquoi? Parce que bolukaka côté moko négatif mpo bonuire kaka l'artiste, bonuire kaka la personne. Franchement, très cher téléspectateur, donc euh, eza mwa passe, eza vraiment vraiment passe. Tolinga baartiste musicien, tosala baanalyse moko ya bien, mosala ekomi kobeba. Atanga meme nazala epai vibrateur nakenda na makambo oyo boye te. Bokomi okende yango mabe. Nayebi ke Ibra na, na Fabregas bayokanaka te, mais je peux pas être devant na, na, na kiti na mpo nafinga Fabregas. Non, je ne le ferai pas. Atake navanda abe nafinga oyo mission ya demi temps, mission ya monotonie, nakofinga te. Nakospeke te obeti no musique mais baso ezaka nde moko monotonie eza. Mais nafingi yo te, nayebi so vérité que prochainement omeka mpe kochanger so ba style ya musique. Mais nafingi yo te. Mais naye bona ndoko finga même na finga msu mwana ya ya ye mwasi na ye libota na ye non ça je ne le ferai pas très cher téléspectateur. S'il vous plaît tokoki ko changer mwa mokie tobongola ba manière tobongola ba façon ekosala biso vraiment bien. Donc euh, nabengi na kozala nga molai te mpo na kosukisa nasusi na dossier ya Eliane. Eliane ngai nayo pesa yo tobandi ngai na yo sikoyo dossier yo lokola ozongi na internet na kombo ya ya pasteur Moïse Mbiye po osalir ye parce que pasteur Moïse Mbiye alobi makambo ya ki par, ya pardon atika tanga te que non oh Eliane moto asenganga pardon il a juste parlé lokola yo Eliane Bafeno okomi komona pasteur Moïse lokola moninga na yo bosakanaka na ye boso bopakolaka ne biloko na potopoto tu en fais de trop. Tu vois toi, tu en fais de trop. Alors la mélio, la mélio, la mélio, la moni que non. Comme ce que ça l'homme de Dieu. Mutu oyo na ba prière ne bato mosusu babika, bato mosusu ba se retrouva, yo ko mona lokola lipa na kwanga, okomi komona lokola bazoka, okomi komona lokola eloko ya tina te. Alors je te dirais que maman, wana mwasi libabe Eliane Bafeno, yoroba oyoka solo, oyoka yo ndumba, oyoka salité, abana mona ka apparence mais kati nyo za mbindo makati, tu n'es pas une femme propre ndo wana. Yoroba boya yo ko boya, taka kido ya mo kitoko mais yoroba boya yo. Poani kati nyo za mbindo. On a mal bouche, on a une mauvaise haleine, on a une solo. Donc, il faut s'entretenir bien le quoi moi si Keba na pasteur Moïse Mbiye. C'est un homme de Dieu que nous on respecte beaucoup. Osaka na trop au bafoué na na kombo na ye, au blaguer na kombo na ye et puis comme Yasuka. Donc et Sili, tu dois vraiment respecter pasteur Moïse Mbiye, Eliane. Tu dois vraiment respecter pasteur Moïse. Parce que, et comme le gars va na internet, il va poster na ba page, la maman, binga pe na koma na star na ndenge na ba poster na ba page. To ko misa ba sous-vêtement na yo ba sengé na yo biloko no tu ya 4 tortures sur internet, niveau ni pembe comme chocolat. Yo Eliane. Premier avertissement maintenant on simbo bien. Na talon le temps on simbo bien la talon. Pour pasteur Moïse tanga bimba pardon atteint kombo na kuté. Mais yo moko koti po obi nga jamais na tika ko senga ye pardon. Qui t'a demandé? Qui a cité ton nom? Olinga ozonga la buzz. Azwa buzz ko yaya. Moi c'est saleté, moi c'est solo, moi c'est mbindo. Sia. Moi c'est monoko solo, mauvaise haleine. Sia. Voilà donc ce n'est fini, je dis merci beaucoup Bato Spotalinga. C'était l'analyse juste pour ton tout mais qu'on partager à ma manière. Boyebi nga na loba nanga kaka boye trop de vérité. So bo sepeli en tout cas bo limbisanga, so bo sepeli pe Nzambe azwaka lokumu. Je dis merci beaucoup à Gusol qui était derrière cette caméra. Merci beaucoup à Moïse le prof na montage. Merci à notre boss JB Koumalo, le vrai pétrolier de Dallas. Merci à Dosenga depuis la Suisse, pour l'engagement ibele. Eh, ba tout pas besoin pe que non. To comme so ba camarade boya to solo là mais ngai so na no dédication en tout cas il faut il faut il faut. Eh, il faut parce que ça c'est mon boulot quoi. Mon boulot, mon boulot. Nazo sala yango et voilà. Je vous aime, je vous adore. Bola mweleke belé. Donc tout le monde a un balasima. Que mon Dieu vous bénisse. Merci. Au revoir. Ndeko ya Congo. Pona masolo ya culture ya Congo, oyo masolo ya ndule ndenge kotambola. Kaka awa na micro libre. Oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi hein. Awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwene mama. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani!